Merci. Na kombo ya tata mwana pe molimo santu. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Mokonza bule pe mokonza lingomba. Nzambe molimo santu. Moko kisi ya bilaka. Bisobana na yo ya Kinshasa. A travers biso mokili mobimba. Totondi yo botondi. Na kado yo pesi biso. Surprise agréable. Ya botika mboka nkamba. Na bolingo pema wana yo. Pona koyako tala biso bana na yo ya Kinshasa. Kolendi sakondima na biso. Na matei na yo ya makasi pe ya minene. Opesa biso mapamboli. Kimia. Peko bonde la pona biso. Na makambonyo sezo pesa biso pas. Ya solo. Ezali pe fason. Yako yako fete longo na biso bana na yo. 22e anniversaire. Ya ministère to ya manda na yo. Woto zoki bokonzi. Na ba presenta ki officiellement nan kam sima ya batata le 26 août 2001 ne samedi outi koleka kuna le 26 août 2023 ne 22e année yango ye poto sepele na ye longo ya solo yonde batata baponaki o doctrine ni ngombe lobi les choses rituelles en fonction. Les signes sont successeurs. Mokondabule oyo azali kotambwisa. Ye moto aponaka oyo akokitana na ye. Papa Mfuma Mbanza koliso aponaki nde yo. Batata nyonso pe papa Kisolokel. Papa Diangenda, papa Dialongan. Baponaki nde yo. Balobaki tata na biso ye wana. Akozongela bokonza lingomba na ye. Wakokisa bilaka. Remise et reprise à solo bosalaki na mozole ba papa Nzinga médecin tata ya papa Mfuma Mbanza et tata Simoka Yombo ba témoin na kata kilongo pasaso ya pouvoir remise et reprise bilembo nyonso minene ba mvano lolendo banini batikelaki yo mutu mususu te eyo yebisa biso te papa Mfuma Mbanza atikelaki yo misio mibale minene ya yambo kotombola lukumu ya tata Simon Kimbangu etazali molimo mosantu pe ya mibale kotonga nkamba Yelusalemi yango miso zobunda na yango mpona kokokisa bilaka ya solo zokokisa ngo nesengo pe na kimia nyonso mpo azali moponami yango zomonela ngo mpasi te mpo bango nyonso bazali kati na yo tozomona na 2006 pe na 2011 organize ba conférence internationale sur papa Simon Kimbangu. Mokili mobimba bayeba tata Simon Kimbangu. Na 2006 omoni esimbite okonvoke lisusu na 2011 oinvite ba professeur ya renommée internationale bo batangisaka na bauniversite ya minene ya mokili na minene pe na bato mwingi e tata professeur Elikia Mbokolo atatolaki alobi mokonzi moko alingomba te asala makambo minene ozosala koinvite kozwa en charge plus de 100 professeurs ya renommée internationale bauti amerika poto wapi afrika donko ozali elombe tata mpenza mokokisa bilaka e barekomandation oyo ekangamaki moko na yango yango tata mokonza mboka tata Félix Tshisekedi Tshilombo akokisi ya 6 avril ferie chome payé mpona koreconnaître combat ya tata Kimbangu pe ya conscience africaine e lelo tomoni pafrike ebandi kozwa solo conscience miso ya mibale ya botongi nkamba Yerusalemi alobaki soki botongi nkamba te mposi na bino ekosila te e na manda na yo moto akendaki nkamba na ba 2001 to 3 soki akoti akobunga bandako etongami ebele bavila esitu evra monene osali oyo mokonza mboka ye koinogire kokata riba mise papa Simon Kimbangu
ya solo biso tozali fier awa na Kinshasa sans amphithéâtre na ba paroisse nyonso temple ya Lingwala temple ya Nyangara osali ba évêque na Brazza au réhabilité centre ya bon pastoral ya Kounsoulou école industrielle au chez Rateki radio et télévision partout na ba province ba évêque na ezali koloba pe kosala. Yango papa tozali fier yango pesa yo maboko ko soutenir l'action na yo tosengi na yo kaka pangola mitema eza nango malamu eza mpo na yo yango moni un certain vendredi mokolo ya mosala olobi bana moya kopesa ngo revoir tala ndeke sante toli lokola dimanche Kinshasa. Bana Kinshasa batosa kayo, bana Kinshasa balinga kayo, donc Kinshasa ezale ya yo. Kinshasa ya! Tikela biso kaka mapamboli, kimia, bozi, misala, mabala, makambo nyonso mutako kozala malamu. Sunga, o să vii cu zâne ales, cu o susținere maximă. Kinshasa, pur papa, domnul Moan a tine zâne la papa, dar o teacă la pango până papa. Azi Moan nu are nimic, dar Moan a pur papa nu cufo. Bandi mina, iango papa. Tikela biso lipangoli ezala kuna na manduku awa na Kinshasa general Congo central RDC mobimba situ na est toyebi kezali binaka na bino tango zali na nzoto ya papa yange olobaki Goma porte d'entrée et de sortie et ba rebellion nyonso ezo ezokotela mpe ezobimelaka kuna mandoba na bino ekweyaka te yango ezola lisango nzambe na bino yango tobonde yo papa bokanga porte yango libela po antre sorte ezala lisusu te totonga mokili na biso tozala na kimia yango nde Kinshasa ye bokange na biso porte wana oyo banguna bakotelaka mpona koya kotangisa makila ya bana Congo biso na biso toyoka na tozala bomoko balageri ya ba yakana bateke esila balingana babalanaka me toyebi te tala sakambi na kotelaka yango songisa bolingo kati na bango kwete kimi ezala totonga Yelusalemi tosoutenir maksio na yo otikela biso kimia mapangoli elembo yango tomonaki mercredi onotisi mbula ya mapangoli olobeza signe ya malamu. Donc présence na yo ezali présence ya mapamboli yango tata tosengi ya mabelimbisa tozali bana oyo omonaka na biso bana kini mpe na bandimi na yo en général limbisa biso bokokisaka bilaka ndenge boyokana ete moto mwindo asepela tofokole mokumbwase ye mwana ye mwanda velela Bye.
Kimbangismoye. Kamboye. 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 Kinshasaoye. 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 Bankoleoye. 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 Ewuwe, Embazie, Lumuya Kulwe, Yagalala, Esemabe, Esemate, Yesemoka, Kiesekwe, Chai Mogan Chai Kwe. Akumba tata mwana pe tata moli ponson koya na yaki na yebusaki bino mkolo yemba makambo oyo batata batikila biso yango tuzo kolanda pe kosalela yango ya solo tawe mwana na kete ba papa ba ligi ba bimisa likambo na bango akendaka Kisangani ntango akenda Kisangani bibike bankole nyonso bakendaka likolo ntango bakendaki na boloko bankole nyonso batikalaka na loa place bakitelaka ezaki place ya mabe ya basi zamba monene banyama nyonso ya mabe ezaki na zamba wana bakanisaki ke bakolia bango bakobebisa bango bakokufa eloko moko te papa kimbango alekanaki me na kitu akitaka na mai besoin na ye lokola kolea komela na kati ya mai atelemi likolo ya mai kosokola na ye savo ekouta na mai kamo nyonso asalaki wana eza kouta na mai est-ce que yo mutu akokoka akokoka te vipe ya bato aloa bazaki na biloko ya kolia te me balonaki mbala moko ebondi banywaki kolia wana nyonso makamusi ya tata nzambe bazaki na mpasi mingi kobanda awa po akota na masuwa pasi kala pasi eloko moko te kota biche ezali na baoba eza wana nde bakangaka ye ava wakende likolo me makambo nyonso ezaki ya pasi me lelo oyo ekomini biso esengo mpo na nini bakenda bazonga tosali mize sikoyo ndako ya bakole mpona kokanisa bango yango nayelaki eplace wana foto tongango nyonso batikelaki eza na maboko na ngai biso bankole bana nkolo bakoka bankolo
Tu le gali boso tu kumi sari kambwana. Bango be bango te. Nangola ba kangamaka. Congo Brazzaville pe ba kangamaka. Tinda ki bango na Tchad. Tina bangi. Biso de tokendaka. Kuna na loa. Yemoko de a kendaki Lubumbashi. Yo so wana tuyebi mwae bako sabiso ezalite. Ya wana tutele mila makambo wana. Ba surprise ezali epele. Eza kwa ya liboso. Toza la bana botosi. Bana mibeku. Toza la batinda mi. Po li makambo eza kwa ya liboso. Ezali ya mana. Paso ba mwona ki ezaki ya pamba te. Lelo yunga na ye moza biloko na resu. A paro eza mwe na defile. Mingi bayaki ko tinda maloma na bango. Biso to pesi boye, biso to pesi boye. Iku kuta yunga kaka na kampo. Babeto malamu. Tuzozo nga lobi na esemo. Yuki le 12 septembre. Baka mwe vole ka malamu moza la ebyen. Tosi bakaka nyonso baza koloba na biso. Discipline eza bowumbu te. Peut-être eza bowumbu. Papa Mfumba Lo aza koloba na bien. Totambola na discipline. Tovana na discipline. Po bayebi ke oyo kimbangisi. Misala pe eza koya. Lolendo ezala te. Bambola ki toza na discipline, tozo sala misala ndenge Nzambe alingi. Pamba te na Israel. Mipeko so. Bango batiaki mipeko bani? 613. Soki o longi na ngo bango peso ni? Mesuzan, medaille. Place nous sur le gamin que Oyo Oyuda a aimé Mibeko. Mais la mission Mibeko est allée. Zambé a pesa Mibeko, l'État peut azana Mibeko, Totos. Baloyo Mokili Baboye Pana Bisso Kotal. La route de l'Oba qui était les trois Congo, Zola Bakam. Bakarami au Papa Kimbangu, Bakarami Pen Angola, Bakarami Pen. Na Brazzaville. Et là, c'était les trois Congo. Bisous, nous avons un programme où nous avons un hôpital et la bisous. Ceux qui ont toujours changé, toujours bon, on a été. Passez aussi la terre. Il y a un peu à l'Oba qui était. Et quelqu'un a bonjour, tout le monde a raté. Il y a mis balai, tout le monde a raté. Il y a mis ça tout près, tout l'on va quitter. L'on va quitter, pardon. Il y a mis les tons à l'île. Tocolan, l'onga. Il y a qu'on récupère les bisous, quatrième génération. Les bisous, les dégâts au tambola. Passe la passe, ou à la tête. Bisous, ton tons. J'ai pas pensé que ce qui vient de nous enseigner là-haut, pour être retoqué dans le bousson d'Agnon, sont dans le concert. Quand le président Salim Misso, nous avons commencé à la route. On a ma camanzela, puis on a une société qui est là. Nous avons commencé à dépôt, puis on a une société qui est là. Puis ça, on a dit directement. Et c'est bon, bien, c'est bon. Pour ma maman, pour te féliciter, bateau de pêche. Je suis là pour la Yenga. Équipe à l'époque pour rien avion, va Kokita. Bayame Bayate. Si comme ma maman me se charge, il y a volé sa bango collage, sa bango ma camouniance. Papa Boye. Bon, vous allez bien, vous allez te.
Marigre va sobi sobi a nege na nege zotambola. Benga na zota la vanate. Opesi balam, opesi te misutura tozali kunate. Tosi babusala potolonga. Baza deja na zenda, baza koya. Tege tolobara tosa l'Etat, toujours reprendre sa terrain. Vous voyez qu'il y a, hein? Pour continuer à ressentir un petit sac, pour les gens qui sont en train de se faire, toujours à l'école. Je vais taper, toujours à la tour de la bino. Et ça, lui, et ça, lui, et ça, lui, et ça, lui, et ça, Je suis venu la de la vie. Je suis venu à la porte de la vie. Je suis venu à la porte de la vie. Je suis venu à la porte de la vie. Je suis venu à la porte de la vie. Je suis venu à la porte de la vie. Je suis venu Nenge mansinsa nezo sala mesinga nyo soba tata bazali basali ekei ba pesa komanda bala kisaka pepi soke komi nivo boye bala musabiso batata mesoli bazo lagisa te tozo mona klerite ya munde sika mpa sezali mendenge nazo mona yambalu eko simba batatoye yambalu eko simba te eko simba te Papa yambaloko yoka sonite. Pango la kaba papa fongola. Ole batata batika la kako bate la kabana ndago mamake gonduka. Yambaloko tataba ketu babiro. Nago kene kusala misala mwa saler. Kwe teto sala likambua. E yokani. Kasimo ibarake. Pona ba mama. On va dire que quand ma maman va voyer en avion, on va dimanche. Voilà. Ma tata va faire sa maman, mais pas ma maman, mais va faire sa tête. Balobaka Mutu mwindu Zabe asalaki yete Eza ni bongo? Zabe ni asalabishu Ye aloba ki bien Achia ki biso na Afrique Yo mwa na Afrique Tosi ba makabu oye bazo ote ya biso Pour programmer à Tata Zambé, et mon à la carte à la mission. Et tout le monde doit s'en aller de l'autre côté. Parce que je suis dit que, dans le monde, Zambé, on s'en a mal, quand on n'aille pas la mission, va tout le monde. Mais parce que tu as la mission, dès qu'il te pèse, pour la Tata Zambé. Ceux qui t'ont envoyé, ils ont voté, ils ont envoyé. Toti kama beto sala mala Zabe akokishele biso nyonsu ya bongsa ki pona biso Tosegi te mona jeje ki Zabe tango asala ki mokili asala kape lopo somo ito Tola danze mbo eh O yeba ke Zabe muta sala biso Zembo ezana kikongo Zembo ezana lingala Je vais vous payer la portugais. Ils sont dit que vous êtes en Angola. Histoire d'Angola, vous êtes en Angola, vous êtes en Angola. Vous êtes en Angola, vous êtes en Angola. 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 Vous êtes en
Mundele tomu tuuta kuna. Musa la noki na la na liska mi loko ibo lege la awa. Monte manazo kukate. Nos suka
bomba ka uta kala Maiza mbe na bino kino suka Nazo niseli bino vise kuna bomba ka uta kala Para sempre, devolver a vossa glória
penzo tona pime la bango Yerusalemi kilongo to pesa bino Bila kana ngaina lingina kokisa La pasala ina bo mama osepela Ngaiza mena bino kino suka Nazongi seli bino bise mona bomba kautakala Ngaiza mena bino kino suka Merci Jezeki. Zembo et l'acquisition de ma camboie béni. Tolobaka. Bilaka ya tatan zambé ou milaka miki. Tolobaka de Tolobaka te. Ma papa la 88 balobi. Souki toko kisikak. Santa. Okoye la mission et grosso. Okoye bayam. Zembo et lobi bien. Il a canaillé à Pessacus. Oh, Misso, on te voit dans la salle à l'autre côté. Oh, ils allaient réserver et à Minel. T'as la carte et pas toujours qu'il est. Oh, nous sommes tous là quand on a beaucoup de gens à Massou. Et quoi, c'est la Misso Bidondo et à Miki. Parce que j'ai mon lit, mon temps en voyage, le bandeau au Voilà, nous tenions sur le bête, passez la mission ici. Bon, mais bon, voté. Parce que nous avons avant tout, Yerusalem est au bas. Toujours ton rabbin, toujours ton raté. Et là, le programme de Yo, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit Mais Balingi, Bamoussous Balingi, t'es ton comme à niveau Wana. Bazali, mais Bazali, t'es. Tote Yana, Toti Kamakambo, toujours Karabanzela, Salé Monanate, Salamate. Ma papa va bâtir comme ce Balubi, Bolingo Mibeko, Misala. Yamolé, tout le monde, Misala. Tolo Manango, Bissemwe Monanakati Labiso, Tosini Siboyena, Kobo, Tata Moana, Pé, Tata Moussa. Amen. Amen.